Nzambe alingaka ba moins sérieux te. Nzambe alingi bato bazala sérieux. Foto tonga mboka na biso foto zala sérieux. Église na Yesu Christo tozala sérieux. Bayembi tozala sérieux. Na domaine nyonso totia sérieux et que ça la bien. Nzambe akopambola. 1 Timothée chapitre 4 verset 11 à 16. Zala sérieux na bizaleli na yo. Zala sérieux na mosala na yo. Wana Nzambe akosepela na yo. Wana Nzambe akosepela na yo. Oh, zala sérieux. Zala sérieux na bizaleli na yo. Oh, zala sérieux na mosala na yo. Wana Nzambe akosepela na yo. Wana Nzambe akopambola yo. Otasali sanza mobimba futa ye mbongo na ye. Aza na droit ko vivre lokola yo zali ko vivre o. Soki yo sali bongo Nzambe akosepela na yo. Soki yo futi basali Nzambe akopambola yo. Oh, zala sérieux patron. Zala sérieux na moto abikaka nde na mosala na ye. Oyoka soni te ndenge bazosala grève futa bango. Oza motoki na bango. Tumapola lobaki na mwana na ye Timote. Moto atiola bolenge na yo te mwana na ngai. Zala sérieux na nyonso oyo ozali kosala o. Wana Nzambe nalola kosepela na yo. Wana Nzambe akopambola yo. Oh, zala sérieux. Zala sérieux na bizaleli na yo. Zala sérieux na mosala na yo. Alléluia. Wana Nzambe akosepela na yo. Wana Nzambe akopambola yo. Deko mobali yo ye na lingomba na Nzambe kosambela o. Olingi ba fiancé mitano kokosaka bango. Bible na loboko escroc tina église o. Bongola motema pwete Nzambe asepela na yo frère. Bongola motema pwete Nzambe apambola yo. Oh, zala sérieux. Zala sérieux na bizaleli na yo. Zala sérieux na mosala na yo. Chauffeur, loba na patron vérité. Wana Nzambe akosepela na yo. Wana Nzambe akopambola yo. Otongaka bilamba moto aye kotika elamba na ye. Afuti yo mbongo ayebisi yo date fete kozala o. Aya mokolo yango otongi nano elamba te. Ose olimbongo okomi kobetisa ye baturo e. Bongola motema pwete Nzambe asepela na yo. Tia sérieux na mosala Nzambe akopambola yo. Zala sérieux. Zala sérieux ma commissionnaire. Zala sérieux. Olimbonga déplacement. Mais ndako eza te. Tika bongo. Ekolongola borigo iluka osala mosala o. Tia sérieux na mosala ozali kosala o. Na nzela na mosala Nzambe akopambola yo. Zala sérieux na mosala ozali kosala o. Zala sérieux. Zala sérieux na bizaleli na yo. Zala sérieux na mosala na yo. Alléluia o. Wana Nzambe akosepela napalingaka bato na sérieux. Wana Nzambe akopambola yo. Yo papa mobimba obimaka na bana mike. Anokoki kobota okomisi bango basi na yo. Tika kosala bongo bakosala pe bana na yo. Bongola motema pwete Nzambe asepela na yo. Oh, zala sérieux papa. Zala sérieux na oyoka mawa te tala mwana oza na ye na motuka. Ata lokola mwana okokomota yoka soni. Lokola motema papa. Wana Nzambe akopambola yo. Zala sérieux yo papa moteye o. Tika kozemisa bandimi lakisa bango nzela na lola o.
te ya bango liloba babika na milimo na bango soki otali boye nzamba kosepela na yo soki otei bango lola nzamba kopambola yo zala serie pasteur zala serie na bizaleli na yo politicien zala serie na mosala lokotonga mboka na bato ya serie na domaine na yo professeur tika kolinga bana oza kotangisa o mwana yekelasi yo komisi ye mwasi na yo tika kosala bongo kobenga kanda na nzambe bongo la motema po ete nzambe asepela na yo o zala serie diable diaconesse tala ndenge ozobomba mbongo yo prendre diakonete bapesi otanga mbongo eglize ofungoli bamvelope adimi okomi kobomba ndambo tika kosala bongo nzamba aza komona yo bongola motema po ete nzambe apambola yo o zala serie na bizaleli na yo zala serie na mosala na yo serie wana nzambe akosepela na yo serie wana nzambe akopambola yo zala serie na bizaleli na yo zala serie na mosala na yo reseve dimisela chauffeur verite okopambwama o wana nzambe nalola kopambola yo zala serie pembe eza propre te mwindu mpe eza salite te kasi yo zala serie okosa biso na baparence te zala nde serie zala serie pambola yo zala serie nzambe akopambola yo. Luc chapitre 17 verset 11 à 19. Les 10 lépreux. Kuna pembeni na Galilai batona malazomi bamonaki Yesu mosika abanikobelela ye Kolo Yesu Kristo Nzambe na bama yokela biso mawa Matia Yesu ya yao Kolo Yesu Kristo Nzambe na bama Matia yokela biso mawa. Luc chapitre 17 verset 11 à 19. Yesu alobaki na bango bakende kolakisa nzoto epai na banganga nzambe lobiko eyeli bango. Yesu alobaki na bango bakende kolakisa nzoto epai na banganga nzambe lobiko eyeli bango. Kasi moko na bango akanise ngaye nazonga kopesa merci. Kasi moko na bango otemesali Yesu nazonga kopesa merci. Ndeko kanisa oyo Nzambe asala na bomoi na yo na ndenge ozali kofika awa na mokili oyo. Ndeko kanisa oyo Nzambe na bomoi asala na bomoi na yo molingami na ndenge ozali kofika awa na mokili oyo.
likambo nzambe azali kosenga tozala rekonesa likambo nzambe azali kosenga balingami tozala rekonesa ndekozalaka rekonesa kanisa nzambe oyo kanisaka nzambe oyo kanisaka nzambe oyo yeremi kanisaka nzambe oyo kanisaka nzambe oyo ozalaka mokufie yokotaka nakoma bien-aime o nana kokaki koyeba yo lelo soki nzambe tende kombo na yo esila o oza kobika ezanga wana nzambe ezalaka rekonesa kanisa nzambe oyo kanisaka nzambe oyo nzambe asalaka na nzela na bato okomona ye kokita persone te alataka kaka bato basunga yo tala boyo basunga yo na klasi ye basunga yo ntanga bien-aime o lelo okomi mokonzi obosani okomi koleka bango mosika e tala rekonesa bien-aime mama mema zemi ye o akokaka koboma yo na zemi bien-aime kasi abundani na pasa kobota ye aboti yo lelo okoli okomi moto boye okomi siyela akomi ndoki ye po basakoli balobi mama ndoki olingo eleki kindoki na makasi ye yesu ayebaka biso toza bandumba bandoki bato mabe ayaka kosomba biso na makila na ye kanisa mama aza kolela toyebi yo lelo okomi lider ya orchestre songolo soki ya likambo songolo bien-aime bakomi kolando na nsima nzambe asala na nzela na moto mutu moko nde asunga ozala boye zala rekonesa bien-aime mpona nini koleka na tv obandi kofinga o tongisa makanisi yo uta wapi yo ozangaka mwana nzambe apesa yo mwana yo okima eglize yo olukaka kobala lela obala o kanisaka ata nzambe oyo papa na mama bateka lopango mpo na yo batinda yo poto obosana baboti ye koma kopesa mbongo bayemba yo na nzembo fami bakoma kotelenga na konyokwama esika ozali kanisa nzambe oyo na kongo ozalaka kretien bien-aime otiki kondima na yesu wapi molinga kanisaka nzambe oyo bien-aime zala reconnaissante na likambo moko basalela yo mpona nini mokili boye mpona nini mokili boye okanisa nde boyo azongaki kopesa nzambe merci pesa ata profeser alakisa yo lelo komi mokonzi oleki ye na se na mbula kanisa oyo ayamba yo na ndako osilisi klase okomi koleka ye mosika bien-aime kanisaka nzambe oyo bakongole tokanisa nzambe oyo bandeko na este bokanisa nzambe oyo abatela yo na bitumba eleka o ndeko militaire okendeke bitumba o mimbokenda na bango batikala babika te yokuta nzambe nini boyo ozala kanisa nzambe oyo kolongala memako na motema soki nakanisi bolamu na yo yawe nanakokaki koyebanga na bikoro nanakokaki koyebanga yawe yo okufela baboti yotanga na miracle nga nakobosana yo te yawe
kanisa papa na molimo oya te ya yokoma pasteur boye zonga na makolo na Yesu bien-aimé okotangalie mama ye monana kokaki kobikisa yo soki ezalaki nzambe te molinga nzambe nana kokangama na yo kino liwa nangao likambo nzambe kolo aza kosenga na biso bato nyonso tozalaka reconnaissant zalaka reconnaissant nzambe akopambola yo. Bato nyonso yoka malamu kolo Yesu akozonga kusambisa mokili yoyo moto na moto akosamba na mosala oyo na mosala na ye oyo nzambe na lola apesaki ye na ntango yango basakoli na solo koloba na Yesu na mokolo oyo akoya kozambisa mokili bango bakoloba na ye oyoka na ntango yango basakoli ya solo bakoloba na Yesu na mokolo oyo akoya kozambisa mokili bango bakoloba na ye Masiya oyoka liloba na yo nkolo biso toteyaki yango tuna moi mingi na bato baboyi na bango papa baboyaki basakoli bakopesa rapport epa na oyo atindaki biso tosala mosala ete nkolo toteyaki na bawenze na ba TV tosalaki ba cassette ba CD ba DVD totindaki ete bato bayoka liloba na yo mingi batiolaki. Alléluia. Tokopesa raporo bandeko liloba na yo papa obeka kinga na bikoro na te ya malamu bato babongwana mingi na bango esinanga ya baboyaki talantongo tongo na mokolo papa bisika bato bango mingi batiolaki liloba na yo Masiya yaka kolo makambo kata likambo solontongo na mokolo na bisika nyonso Eglise matanga mariage bakampanye yawe mingi na bango baboyaki papa kolo makambo nakoya na Yesu nakoloba nini yo ukoloba nini molingami. Haleluya. Okolo yango somo kolo makambo akoya Yesu liloba Nzambe akokitisa makolo na ye na mokili
promese kokokisama mikonzi nyonso bakofukama kopesa ye respect ye mokonzi na nkembo yawe o Jésus yae yaka mokili na yo ibe Alléluia Tamba na kamera mibale boyokanga bien moipe molidi eza kamera na ndambe na bomo tango tongo etani moi ya bandi kofilme na miibi na bandumba na bandoki na bato baza kosambela kosala makambo ya malamu mpe ya mabe 18h30 moi ya tiki kasete ya nyonso elekaki butu abandi kofilme na bato baza kosambela na bandoki na babomo bana mokolo botamaka kino mokolo kokufa o filme ya vina yo eza na maboko na Nzambe okoloba nini ye Proverbe chapitre 15 verset 3 liso na Nzambe eza bisika nyonso kotala mabe mpe malamu tika kindumba yaka na Yesu tika kolangwa yaka na Yesu ekobongola motema ngonga yango yo oyebi mbula na yo otikali na kombie o yaka na Yesu ti lelo oza kosopa makila bongola motema o munganga tika kosopa basemi bana wana bakolela bakutu na yo bosamba yaka tosambela oh no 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 ukuluba nini ye okoloba nini oyokaka te bakoloba bateyaka na kasete bateyaka na sete na tv na baradio bisika nyonso okowanga na wapi ngonga yango yo ndeko nasengi yo pardon bongola motema yaka na Jésus il vient bientôt Jésus de Nazareth Nzambe mokonzi na nkembo Yesu yaka mokili na yo ebebi bolingo esili ye ngolo yaka osambisa moki nakoya na Yesu okoloba nini solo okoloba nini. Gloire au Seigneur. Zambazala kiyo moto pona tina na yo ye moko ayebi yango zana tina Zambazala kiyo moto pona tina na yo ye moko ayebi yango Zambazala kiyo moto pona tina na yo ye moko ayebi yango zana tina Zambazala kiyo moto pona tina na yo ye moko ayebi yango koseka moto te wana ye azangi lelo lobi na ye Nzambe nde ayebi yango aza na tina Zambazala kiyo moto pona tina na yo ye moko ayebi yango koseka baninga te wana bazangi lelo lobi na bango Nzambe nde ayebi bango baza na tina Zambazala kiyo moto pona tina na yo ye moko ayebi yango yoyo basundola bamona ozanga tina talela Nzambe un jour akotombola yo oza na tina Zambazala kiyo moto pona tina na yo ye moko ayebi yango yoyo babwakisa bamona ozanga tina talela Yesu un jour akotombola yo oza na tina Zambazala kiyo moto yo mpe oza important na mokili oyo na yo ye moko ayebi yango oyo mokili emonaka bazanga tina Nzambe komisaka bango bato minene oza na tina Zambazala kiyo moto obwaka mwana te oboti aza bongo ata aza na makolo te Nzambe Yesu oyo basundola bamoni bazanga tina
Samba komisaka bango bato minene ozana tina bien aimé. Ata botami na défaut tika ye. Ata na mission ya kina moku. Babengana ki chefte bamoni azanga tina o. Tange inda ki bakende ki koluka ye akomi na tina o. Yesu oyo. Valeur ya eloko ibanaka na kolo na yango. Valeur na yo nzambe nde ayebi yango zana tina Ana mosusu babotama ba prematuré. Nzambe lelo akomisa bango bato minene bazana tina Nzambe changeaka histoire ya bana na ye. Talela Yesu un jour okosepela ozana tina ndeko nanga bien-aimé molingami ye ndeko nanga ongola susi bangusa mai na miso ona nini ye Yesu akotika yote emoninga malamu ya yao elonga na bakristo ya kao azalaka fidele Yesu osungi na mabota Jésus oyo mokile bwaki bango Somme chapitre 27 verset 10 ata papa mama babwaki yo Yesu abwakaka baoya ye te yo olali na maladi na mbeto bino botana bopito ata minganga balembi na bango nganga malamu aza pembeni ye alembaka baoya ye te Jésus yo nkota libala tilela otanga mwana kanisa lisolo yana aumelaki azwaki Samuela Nzambe akotika yota ata basemeki baseki na bango un jour bakobalola maloba yo otanga libala yoka Yesu aza pembeni apesaka esengo ofele bongo na biso yokangai RDC mboka bakoko mabele Nzambe apesa biso ata pasi eumelie Nzambe na biso akotala ebungisa elikia te yesatikaka boya yete Jésus adeko bokenda na mboka papaya Yesu akosunga bino yo ozanga mikanda tango yoki nzembo oyo oninga malamu aza pembeni akopesa yo mikanda un jour bino baoyo bokufeli papa mama bakei mabele moninga malamu aza pembeni akozwa bino en charge likonzi ya famille de Yesu atikaka ba bien-aimé te Yesu atikaka bandeko tao Yesu moninga malamu ya yao yo takokata bilanga yo takosala pêche yo
kotanga na pasi moninga malamu aza pembeni Yesu moninga malamu eo ndeko ntango ozokanisa mboyo banda kobondela na ngai eloko Yesu atikaka baoya ye te nzambe malamu wana moninga malamu aza pembeni eo yo espoir esilie ata bandoki bazingeli yo ndeko obanga te yaya azali obanga te Yesu azali eko na ngai longola loboko na litama bien-aimé pangusa mai na miso eko na ngai longola susi na motema pangusa mai na miso yoka tango malamu oyo Yesu akotika yote ndeko Yesu akotika yote azana yo pembeni kobanga te Yesu azali akosunga yo. Gloire à Dieu. Nzembo tozoyemba eza na lontomba monoko na ngai oyo nzambe ayokaka ngai mingi elobi ete Yesu akendeki na ngomba kobondela akilaki kolia boyaki me kolia meme komela kaka po ete yobikisama pe na suka lobi ete moto akobika kaka pona kuanga te kasi na maloba nyonso kouta na monoko na Yawe soko tiango na motema po tiango na misala yango nde komema yo ete omona nzambe na bomo kolo nkola kila kilo leo yane matonyo ine urutale mwa masia o aimenya kilo wao na itina ikuna iya yo bamolongo Satana pe ayaka kino molengola nemba o amopaki maboko pe oyo mwangera Yesu o kaki holo we ole nanonganya be masia o butola maboko mayale maona sie owe bobikame Ya Yesu aisenya kimbeko Satana masia nema o moto apoe no bikiyama na ile yakona wambi pemputa na bikelelo biroko byono moto mokanyambe Ya Yesu aisenya kiyoka Satana wele malenda moto apoe no bikiama na ile nyako na wambi pemputa na bikelelo
mope iyale mputa na wambi yoto mwene o tato mwene nyambe itina imangomba o nantina izevani nantina imeolo nandoti e nantina imayo imaloti mpamba ona wambi bombi maputa na likelo mida wikio na mwene nyambe minango iya mukambi tongo iyoli no mwene una wambi bombi maputa na likelo Wena mina wene nyambe mangembo baba minango mwene atanga muloko na mwene nyambe momoje no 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 okomona nzambe bandeko akasoki tozotosa maloba na ye Jean chapitre 15 verset 7 abisoki bokoumela kati na ngai mpe maloba na ngai koumela kati na bino bolomba nyonso bolingi bosenga nyonso mpona profete ate mpona komona yesu mpona yebi koyemba te mpona za evangeliste te mpona bagrade te ese pase ya komona nkolo kondima mpe misala malamu yango Tonton Tienyambe ndemokeli omolongo papa aoyali aliko na nsema pina byomba bikuma o Tonton Tienyambe ndemokeli omolongo papa aoyali aliko na nsema pina byomba bikuma nawe ikonyamba ndaki molongo aotindangano nando zelembwa no wana wili zobiyeyo Dika yo matumieli na inande Nyambengu ya Tonton Tienyambe ndemokeli omolongo papa aoyali aliko na nsema pina byomba bikuma nawe ikonyamba ndaki molongo aotindangano nando nselembwa no wana wili zobiyeyo Dika yo matumieli na inande Nyambe Tonge Nyambe Tonge Nyambe Nyambe mbuya no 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 Nyambe mbuya yawe nyambe nyambe molongo mafia Nyambe mbuya Nyambe mbuya Nyambe mbuya ako ma losako nyambe mueleo Mule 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 boya oye Mule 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 boya oye Boya oye boya oye boya oye Boya oye boya
oye, boya oye. Moninga mbela nyambe o, boya oye. Moninga umia nyambe o, boya oye. Boya oye, nyambe mbuya, boya oye, nyambe mbuya, nyambe mbuya, nyambe mbuya, nyambe mbuya, nyambe mbuya, nyambe mbuya. Moloko moto na nemengo na kuembele o. Nyambe vama akongo mongalie yanga bitao bakaka bakobe ya kiweo zakomba Mungu wangu we nyambe mulongo emena nyambe nkina eli nawe wokela ki mulongo monenkolo tika mina komie oh nyambe Zambe mosusu azali te otoko kokumisa afani na nkembo Yesu naninga na koki koyembela soki yote Zambe na bomo olo nyambokela kiliko na se papa mumbi banda nyambe wama sakombe kamie omene mulungu umiama baba engambe mweleo tosakonda komba bambo ibayaleo tosakonda komba bananga oyaka ninakomelela nyambe wama nakomie papa nyambe wama timena miyomba nokoba koluwe molomie timena yomba nokoba komalina mane papa timena yomba nokoba akalosa koloma tokie ngambe mueleo nyambe papa nyambe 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 tika mina koumie lo sako masia na sepeli kosalela Yesu nanga mobiki yawe o na esengo na mi pesi vema o mobimba na yo ngana sepeli kosalela yo mobiki olu na esengo na mi pesi papa na bananga na ye nyoso na pesi na yo olu batelanga na mabe olu lingomanga na ye Yesu ngai nalingi nazala mosantu lokola yo zalie o nalingaka tango nyonso kosala mokano na yo Yesu ngai nalingi yero Yesu nalingi kozala eto lokola yo oh no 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 nalingi kozala se bana na ye yambi Yesu ya yo olo batelanga
Kolo lingombanga na ye Yesu na ye na motema na nga epana yo Yambanga kado Sala na nga lokolo lingi nkolo Bana lelonga na kobanga na nga lisusu te Ata mikakatano eyelinga mwana na Nzambe o Nazwi elikia monene Noyo asombanga na makilanga na kobanga te Kobanga lisusu te Mikakatano Mokonzi Nazwi elikia monene Nasi nazwi assurance Na makila nene bulusu Papa na bana na ye yambi Yambanga mwana o Tala nanga ndenge olingi ya Kolo lingombanga na ye Na mitiki na maboko na yo papa Yambanga bebe Otikanga ina boma nzoto ponga ina kenda Kuna mboke zanga poison Kuna biso toko yemba ntembo Tembo na elonga be Tikanga ina kende Tika elongo toke Mboka Kuna biso toko yemba Kuna toko yemba Tembo na elonga be Otikanga ina yembela Nzambe ponga ina kenda Kuna mboke zanga minduki Kuna biso toko yemba ntembo Tembo na elonga be Tikanga ina kende Tika elongo toke Kuna toko yemba Kuna toko yemba Tembo Yesu ya yanga na ye Yambanga mwana o Yambanga papa o Olo nanga batelanga Na mabe Batelaka ngai na mabe ya o Nangolu na yo Bombanga ina pengwa te Jésus Batelaka ngai na mabe Il est tondi va prier chez Patoué Kolongana kima wapi ya Bombanga na pengwa te yawe Atali na Nzambe tokangama na Yesu Yesu ye mokonzi ye Bomba ba Kristo nyonso na mokili mobimba Bandeko ata pasi ata nzala ata minyoko Biso totika Yesu oyo te Atali na Nzambe boyeba lisolo na Naomi Likolo na nzala batikaki mboka bakei Moabe Kuna na mboka Moaba Po bazuwa ya kolia Kasi mobali na bana bakufaki Likolo na pasi Naomi akomaki kombo Marabolo Kuna Moaba eza lelo mokili Moaba eza lokola mokili oyo Kolanda bisengo na mokili te ata pasi Noki bokolata kombo ya Mara Oyo kombo bololo Alléluia Atali na Nzambe ba Kristo tokangama na Yesu
Ombanga yawa Ombanga bandoki balonga ngai te Jésus napengwa te yaya naloba verite kino kozonga nazala korompi te yawa Ombanga ikolo Omba ba Kristo nyonso Omba ba oyo bandimi kosoutenir mosala na yo Ambola bango ba Kristo nyonso Ombanga inapengwa te Ndeko tango kinse mboyo Beta mabolongo na se Senga nzambe abatela yo Kolo lingo mbanga na ye Kamata motema na ngai Molimo bomoi mobimba Nyonso na pesi na yo Kolo batelaka Batelaka ngai na mabe Na mokulie Bomba ngai na Banga inkolo Yesu Nzambe yozali kolo mokelina biloko nyonso oyo eza komonana pena oyo masiya Mosusu azali te pe akozala te yo nde osala lola pe mabele tata oh nana zalo kola yo kolo mama Alléluia oh yes oh salinga nzambe oh salinga imoko nakezani na banyama pesinga mayele Kana ye bako discerne mabe malam kolo Kana ye bako sosola mabe malam Nazana motu ya mingi koleka biloko nyonso eza na se na mort umisama papa na lola salinga nelinga yo tamenanga okokai kosala ngai pese bamoninga banyati ngai okoki kosala nga punku tonyoka
nafuta yo nini osali ngai moto naza diferent na banyama Yesu oh kolo tala ntina na ye koyembela yo parce que osala ngai na bomoi na motindo oyo soki lelo naza kobika soki lelo nga naza na bomoi eza ndengo yo oza na liloba yawo oza na liloba ya suka na ntina na bomoi yo oza na liloba yawo oza na delimo na ntina na bina ngao nanga eza nokote eza tata mwasi te yonde esili na change na ngai kombo Yesu nakufi mpe natiki mokili oyo nakomi na ngai nakobika ata bandoki ya famille basangani bakosala ngeloko te soki olobi nona nakokoloba wi masiya ngai nakotika esika bakangaki ngao Papa malamu na kumisiolela nana kokani na yo nzambe munganga na pota mitema yaka napesa yo nini Yesu nangao mingi tokola na bango bakende malita Yesu nana za kobika lelo nde ezangaluwe na pesi yo mazangoli ya motema na ngai nkombo na yo yawe ekumisama tika nkombo na yo ekumisama po toza nzambe malamu alleluya. Mokili mokili oyo eza lokole kolo korona yango ezali ya wenzambe bana kelasi ya ekole yango ezali bato nyonso baza na bomoi Prefe moko katine kole yango ezali molimo mosantu nanga ansenya moko katine kole yango oh ezali biblia o liloba na nzambe Minervale pona yokotanga Yesu afuta makila nekulusu nekotosaka maloba na Yesu proclamation ekoya na suka Minervale pona yokotanga liloba na Nzambe afuta makila nekulusu nekotosaka maloba na Yesu proclamation ekoya na suka mokolo yesa kozonga ekozala boni ye
mokolo masia kozonga ekozala boni boni mokolo Yesu akozonga ekozala boni boni bongo tokoye banenge nini motalongi bongo tokoye banenge nini motalongi mokolo yango esengo oyo bakozuwa te bakozala kasi Alléluia, il est un angae yango ekokata mokolo yango esengo Alléluia Alléluia biletena yo yango ekokata mokolo yango ekozala somo mokolo yango ekozala somo mokolo yango somo baninga mokolo yango moto na moto akoya mokilo yo eza lokola ekole kolo ekole eza nzambe na bomo biso nyonso bana kelasi Alléluia prefe ya ekole molimo mosantu enseignant moko kaka biblia liloba na nzambe ba église nde ba salle de classe Minerval Yesu asopa makila ne kulusu bona kosombaka na yo bien-aimé osambela teyeba mokolo yango tokozala mulongo ata babengi yo apôtre ata babengi yo prophète ata babengi yo nani moto na moto akotala pourcentage na ye osambela teyeba ndeko oyebi mbula oza nango oza na 30 ans 40 ans ozofete baaniversaire mituna otikali na mbula boni kepa molingami ye la promesse est une dette masia kenda kozonga ongola motema nde kongonga yango yo bakobenga biso moto na kombo na ye bamosusu bakosepela bamosusu bakolela mokolo yango bakomaka na bulletin cet enfant est admis de passer klasi tozoluka ndelola ata olati bagrade nyonso yeba ete mokolo yango kolela molingami ye oyo moto aza kolona kobuka lobi molingami nyonso oza kosala nzambe aza kokoma mokolo yango esengo Alléluia kasi baoyo bakolonga bakosepela Alléluia biletena dekonganga yango yo bongola motema ata baleli ebembe na yo bamemi na église basali culte bakundio na bahonneur mituna eske bilete na yo ekofuta yo nini pourcentage ya makambo osalaka na se na moi mokolo yango esengo ekoya Alléluia
Alléluia, baoyo bakozwa te, bakozala maboko na mutu kolela, bakolonga bakozepela. Alléluia, bilete na yo, yango ekokata likambo. Moïse abiangaki baisa mana Israele alobi na bango boyoka ofungola mitema bondima yango. Exode chapitre 20 verset 1 à 30. Moïse abiangaki libota na Israele bino Israele boyoka iteko yeuti na dada itema bondima yango. Mobeko ya liboso na Nzambe na yo ya liboso ozala na banzambe mosusu te. Mobeko ya mibale okosalekeko liboso na ngai te. Mobeko ya misato okotanga kombo na Nzambe pamba te. Mobeko ya minei kanisa kobulisa dimanche opona yawe. Mobeko ya mitano kumisa tata na yo mama na yo. Mobeko ya motoba okoboma te molingami ye. Mobeko yo ya sambo osala te okobota. Mobeko yo ya mwambi epekisami ye. Yo ya libwa lokuta pona moninga te. Mobeko yo ya zomi sala okolula te. Mobeko yo ya zomi okolule loko ya lekuna yo te. Bafarizien bayeo bafarizien batuni masia o Yesu baina ye kolongola eloko te. Kasi mobeko moko ekangi nyonso. Uniforme Yesu atikela biso eza ba Bible te na bilamba te o balate lamba o ya baza église boye. Yesu atikela biso uniforme moko bolingo. Ala bibolinga na bino tango mokili bakomona bakoyeba ete boza yanga. Oh, est-ce que lelo tozolinga na ba Kristo? Rezo yo tozokabwa na ka christianisme. Tozowelela nini? Tolata bolingo ndelo ko Yesu atika. Bafarizien oh, bafarizien baya kotuna ye oh. Oya tonda mayele alobi na bango. Yesu ya ya oh. Mobeko nini ekangi nyonso bolingo yango uniforme na biso yaname soki tolingani okomona nkemona Nzambe. Mobeko nini ekangi nyonso bolingo Afrika Congo corps du Christ nkemona Nzambe. Bolingo bolingo ekangi nyonso bolingo bolingo sukana mobeko bolingo Alléluia sukana mibeko bolingo yeneme bolingo bolingo
mobeko bolingo moto akufi atiki bana mwasi boba tobengani bango kokotoli biloko nyonso bino bozanga mawa Alléluia moto atiki bana bitike kokotoli biloko nyonso bobengani bango libanda o famille bozanga mawa matanga ekoma mumbongo moto akufi bakotiza so eleki bato bawele limbongo bino bozanga mawa Alléluia munganga ndeko aye na maladi po azangi mbongo otiki ye akufa boye ozanga mawa munganga osambelaka okendeke koluka nzambe okendaka na eglise kosambela kati na bandako na biso toza konyokola bitike biso tozanga mawa baeglise na yesu tolingana tokangana na bomoko na losambo biso tokolonga satana Alléluia mpona nini toza kobendana yesu atikela biso uniforme oyo tala baoyo bameli likaya balinganaka na bolingo mabe ata baza komiboma mpona nini nzo toza kokabwana Alléluia yo na monoko na yo yesu nga na monoko na nga yesu toza kotonga na kobelana toza kowelela nini Alléluia biso na katanga Equateur bandundu bakongo biso nyonso tokangana na bolingo kasai bakongole tokangana yesu atika bolingo tozala na bomoko tokotonga kongo na biso Alléluia tokunda motema mabe tobimisa bolingo po ete na bomoko tokotonga mboka na biso amen Alléluia ONG bosenga mbongo mpona bana na nzela tala baza konyokwa mabino bozanga mawa yo sambelaka obengani mwana mbanda kene na balabala olobaka lange obengani mwana mbanda olobi oyebi etada mete nzambe abatelaka yo molingani na maternité kaka po ete mwasi azangi mbongo mama na basi ya kobota po ete azangi mbongo obengani ye azonga bakristo bozanga bolingo Alléluia mpona nini mokili boye mawa na bandeko mosusu esengo na basusu tozala na bolingo bolingo bakristo bolingo bolingo uniforme yesatikaka atikela biso bolingo bakristo nyonso tolingana kuna na Europe bolinganaka tosangana na bomoko baeglise totobendana nini yesu aza moko iloba na ngai ya suka tokunda motema mabe tobimisa bolingo tokolonga kongo na biso bolingo bolingo uniforme yesu atikela biso bolingo bolingo suka na mobeko bolingo bolingo ekangaka nyonso Nzambe akanisaki mpona Adama nasalela ye mosungi mobongi na ye eva po
banda kimia. Libala euti na Nzambe ekolo moko te esala yango nkolo nde moto asala yango. Nzambe akanisaki ye o, Nzambe akanisaki mpona Adama nasalela ye mosungi mobongi na ye Eva banda kimia. Alalisaki Adama bongi azuwaki mukuwa na mupanzi na ye moko asali Eva. Abimisaki mukuwa moko mibale te yo oza na 2 na natindi yo ozosalela bokoko na bino to Bible. Adama yambaki Eva, Adama yambaki tusheria oyo azali mukuwa na mikuwa na ngao asepela kibe. Na yango mobali akotika libota akokende kofana na mwasi na ye moko bazala libota. Na yango mobali akotika libota akokende kofana na mwasi na ye moko bazala libota. Bolingi bopambola mana libala na bino oyeba mobele kotosa liloba na Nzambe. Soki bolingi bopambola mana libala na bino oyeba mobele kotosa liloba na Nzambe. Soki bolingi bopambola mana libala na bino oyeba mobele kotosa liloba na Nzambe. Soki bolingi bopambola mana libala na bino oyeba mobele kotosa liloba na Nzambe. Andeko soki bolingi bobota mapasa bopamba mabaninga oyeba mobele kotosa liloba na Nzambe. Soki bolingi bopambola mana libala na bino oyeba mobele kotosa liloba na Nzambe. Katina libala haleluya. Katina libala na libala na libala andeko nalingi na beta lisolo ya Edena oyoka lisolo ya Edena. Nzambe asalaki biloko nyonso mibale kasi moko asalaki na mawa ata loboko na litama ezawa yazangaki esengo. Nzambe akanisi asalela ye mosungi soka mwasi azalaki kati na dan ata yebaka te bane apesi etonga ya naseki alali pongi baopelele abimisi Eva. Nzambe azali destin kitoko alamusi Adam amemi Eva pembeni na ye balinga ntango Adam moni ye surire bimi bande abeze ye na esemo nani azala libala na mokili eloko malamu euta na yawe obala na ye heureux le marié lelo libala eterno libala elingi makofite libala elingaka babeze kaka olamuki na tongo je t'aime chéri okei mosala osongi je t'aime ekoma na popa je t'aime encore libala nde bolingo balingao
Pona nini yo yo kaka soni kotambola na mama po abota me ozwaka ye ndenge wana libala etemba yo mwasi mosusu na atete mosusu na lemba mosusu na poto mosusu wapi tika bongo zwa moko nzambe apambola yo libala bolingo wana bakutaka bino libala bolingo nzambe apambola boyo babala milelo bino boyo bobala milelo leko mobali simba sheri bobinela nzambe otozali loba na nzambe na bomo na libala nde bolingo toboyi mibeko na bokoko nokotika bana babalana tata mwasi tika bandeko baevolwe bozwa mbongo bozwa oyo ekoki otikalika bafacture ya mbongo ebele osenga ngombe osenga boyi tika bongo mokili ekomi pasi bofasilite bana bazala bina bango babanana tika kokangela bango motema nasengi nzamba apambola banseli batala nyonso bopangwama soki moninga azwi ye soki moninga azwi sepela olata alliance kokota bana kolingana papa kobeta mwasi te aza molongani yamba yepesa ye bisu libala boli heureux le marié katina libala boyeba bobele kotosa liloba na nzambe pesa ye bisu nzambe apambola. Bana na nzambe tofungola miso wete mokili na biso esili kobeba batei bakomi mingi na mokili bango nyonso se bible na maboko moto na moto afungoli ngoma kote ya se na kombo na masi ya Yesu tokoyeba kango na misala bana na nzambe tofungola miso tokoyeba bango kati na misala ibota na nzambe tofungola miso. Fungola miso ndeko. Romains chapitre 16 verset 16 à 17. Ok bana bango bazomema mobulu bayei na kotia trouble na mateo bino bosi bozwa kotelemela bango sala keba bana na nzambe tofungola miso wete mokili esili kobeba batei bakomi mingi na mokili bango dile na maboko na banganga basimbi dile aza koteya te na kombo na Yesu na biso alongaliwa bayebaka nzete na mbuma. Attention peuple de Dieu, et Jean chapitre 4 premier verset à 4e verset et le bien n'ajoutez pas foi à tout esprit keba prophétie lengisa yote tozana prophétie par l'excellence et la parole de Dieu bongo la motema motakoko sakola pona yoko kende poto kobala mais accomplissement faut nzambe andima kondima bindimela tendeko église koko za la fonder likolo ya prophétie église za fonder likolo ya parole de Dieu. Yesu azali na ndambo ya bate Matia na bango na sainte doctrine baza ko défendre bien Satani misi banganga babata mina sima ya Bible na maloba miracle prophétie obala kobota peuple de Dieu. Attention
baby. Alléluia. Oh, tofungola miso. Yango nazo mituna. Mateya ya bokonzi na likolo ezalaka lisusu te. Yango na isa ndeko moko na lobete. Ndeko mwasi kokende église koluka mobali te. Yo luka moto akela mibali. Parce que Nzambe nde apesaka salaka yo mwasi okobala. Alors puis cherchez premièrement le royaume des cieux. Nyonso mabala kobota ya kande na sima. Bato aboko luka premièrement, bazo luka deuxième makobala kobota na misala. Mingi bazwa mbongo batika ba memaka mokili na mapeka te parce que mokili soko memi ye ozwi mbongo memi mokili. Mokili akitaka te mais yende akokitisa yo. Memande Yesu po ete yako tombola na bomo inaseko. Yesu Yesu azali na ndambo ya batei na ye aza ko défendre doctrine na ye tatana anganga kisi basimbi bileo amaloba elengi lokuta libota na Nzambe bokeba na masakoli ya lokuta anana Nzambe tofungola miso Kalabadei bazali mingi kasi ya Nzambe bazali moke. Alléluia. Tala malamu na lingomba yo ofandi wana mateya wana ndeko yozali koyoka bien-aimé ekofuta yo nini. Abandi kote ya bino kaka bien-aimé okokende poto okobala okobota poto ezalola te. Tala malamu na lingomba yo ofandi wana mateya wana ndeko yozali koyoka soki ekofuta yo nini. Banana Nzambe tofungola misa attention. Banana Nzambe tofungola mokile fili kobeba. Banana Nzambe tofungola mokile baby baninga. Banana Nzambe tofungola mokile baby bien-aimé. Banana Nzambe tofungola mokile fili kobeba. Banana Nzambe tofungola mokile fili kobeba. Banana Nzambe tofungola babyanga mibaza mingi kasi babona mimuke basakoli na lokuta bayena mokili bafungoli mangomba. Yesu alobi soyez mes imitateurs. Bango bayena mate ya lokuta bayena ba miracle eza na Bible te. Otombolaka basi ya bato eza na verse nini aye kopekisa bato bolia mbisi te bolia nyama te. Bango batiki masumu balandi makambo ezanga ntina Yesu aza na besoin na milimo bakoki kosambela mpo na yo ozalaki koka otamboli obiki na ino te molingami ozalaki aveugle omoni obiki na ino te molingami soto ekozonga mabele molimo ekokende mpa na Nzambe okeba balingami banganga nkisi basimbi babible basakoli na lokuta batondi mboka baye kofungola mangomba balingami otongolaka basi ya bato koprie na babushi na bamushware eza na verse minio okili na Nzambe ebe okeba ebize bunginzela soko yambi mosali na Nzambe na ndako abandi makamba ba profesi kolenga na yango de bien-aimé kobwaka pe yango de bien-aimé tunakele la volonté de Dieu molingani soki ya Nzambe ekokisama ondela soki ya Mungu na elokwa masakoli na lokuta etondi mboka okeba moto nyonso akomi kaka prophète de la nation mais Nzambe alobi nini mpo na Congo okeba lisakoli malamu nde liloba na Nzambe tokeba miso
tala batei bazali mingi kasi ya Nzambe bazali moke. Dans la bien l'amour bien-aimé. Attention, vous allez la fanatique dans la nemo Christo yabika eko futa yoni. Fungola miso mokile baby. Kozala mondimi ya lokuta te, sala mondimi ya solo. Ngai nazali mondimi, mondimi ya solo. Ngai nazali mondimi, mondimi ya solo. Nakotaka ndako nayambaka papaya nalingaka baninga sala nyonso nasalaka tokoyoka na nsima. Ntango nyonso ngai nazali mondimi. Ngai mondimi, ngai nazali mondimi. Ngai nazali mondimi. Ngai mondimi. Ngai nazali mondimi. Mondimi ya nayambaka papaya nalingaka baninga sala nyonso nasalaka. Yenga nyonso nazalaka misala nyonso nalingomba nakutaka ndambo na zobi. Ntango nyonso ngai nazali mondimi. Ngai mondimi. Ngai nazali mondimi. Ngai mondimi. Ngai nazali mondimi. Ngai mondimi. Bomoi na yo, bomoi na yo mondimi etonda lokuta. Deko bomoi na yo mondimi etonda bakisi emawa. Deko na ngaye bakayo zali mondimi te. Bomoi na yo, bomoi na yo mondimi etonda lokuta. Bomoi na yo mondimi etonda bakisi. Deko na ngaye bakayo zali mondimi te. Ngai nazali mondimi. Mondimi ya solo. Ngai nazali mondimi. Mondimi ya solo. Nakotaka ndako Nzambe. Yenga nyonso nazalaka misala nyonso. Yoka ndenge mondimi aza komikumisa. Nakutaka ndambo na zobi. Ebizaleli mabe nsima na komikumisa. Ntango nyonso ngai nazali mondimi. Ngai mondimi. Ngai nazali mondimi. Ngai mondimi. Ngai nazali mondimi. Ngai mondimi. Ekombo pe kolangwa sepai na yo mondimi. Kolula kolula pe kindoki sepai na yo mondimi. Ekonanga epaka yo zali mondimi ta. Romains chapitre 8 verset 5. Azobala biso boye bato na nzoto bakotia motema na makambo na nzoto. Kotia motema na makambo na nzoto esome makufa. Nde kotia motema na makambo na molimo ezopesa bomo epe kimia. Motema na yo eza wapi? Mitala. Kosambela na kobongola motema eza makambo mibale. Okendeke église, est-ce que bongwana kanda lokuto tiki nano te? Malbo sambela kamazo wi grade évangéliste diacre moyembi. Yenano tiki kanda te, tiki lokuta te, ozolo kati lelo. Bongola motema. No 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 no. Ngai nazali mondimi. Mondimi ya solo. Ngai nazali mondimi. Mondimi ya solo. Nakotaka
kanda kunzambe yenga nyonso nazalaka mizala nyonso yalingo nakutaka ndamona zomi yanga nyonso ngai nazali mondimi ngai nazali mondimi ngai mondimi ngai nazali mondimi ngai mondimi elongi na yo emonani solo mo Kristo motema etonana koinaka na lokuta sianame motema na yo tango yo tango na yo eza kaka lelo lobi eza ya yo te elongi na yo elongi na ngai emonani solo moyembi évangéliste etona na bitekola wakanda koina emawa atobongola motema na yo tango yo okende matanga baninga me mokolo ya yo mpe ezali mokolo bakoya oyo ya yo ezali ndeko oza na tango lisusu te kobika na se na mo ndeko ozali komikumisa yo ozali mondimi libanda olata poso ya meme motema nde ya nkoi ye ndeko ozali komikumisa yo ozali mondimi libanda olata poso meme motema nde ya nkoi ndeko ozali komikumisa yo ozali mondimi libanda olata poso meme motema nde ya nkoi komwana pena ndeko na ibanda mondimi lible na maboko kasi motema mabe atiki na ino te alobaka lange aretrete kasi lokutaki nduma atiki na ino te alati elamba ya mokristo aza mwinda kasi kindoki asiki na ino te bato bakanisaka foto ya mundele wana nde Jésus batia na bandako babanga balobi oyo Yesu te nanakangaka ye foto Yesu nde liloba Jésus nde liloba alobi totanga ye na bakingo na biso tolata liloba lokola cheneta tobasela ye liloba ondimi ya lokuta tombo blanchi libanda couleur a bien ondema etona na kindoki kinuma atiki na ino te asakolaka baprofesi minena kinuma atiki na ino te weskroke bandimi vraie prédication eza maloba te vraie prédication eza nde bizaleli bayebi yo osambelaka ye bizaleli mabe mateya oyo te yaka bato so bizaleli bakristo bobongwana bolakisa bizaleli malamu bapakano balanda biso ondima aza mwinda mwinda na bizaleli mwinda na maloba mwinda na ndako mwinda na mosala papa mpona nini ozolinga sekretare na yo otaye koluka mosala po azwa mosala ifoka kolinga ye koma mwasi na yo bongwana likolo eye mabe bongwana papa likolo eye mabe yo mama mokolo okoma kobima na bana mike osambelaka bongwana mama pardon likolo eye mabe
bakristo tobongwana na Kongo ozalaka chrétien okoma na Europe mopagano na Kongo ozalaki kozambela okoma na poso mopagano bongwana kosambela na kobongola motema eza makambo mibale bakristo tobongwana bandimi balanda biso atei tobongwana bandimi balanda biso ayembi tobongwana toza koadore adoration ozolelama ya biso ezokita basede ezotekama likambo te bongo bizaleli na biso ebanoki tokozala ngonga ebanoki okozala brouette atongi ndako atikali libanda nzambe esunga ngai nazala ndakisa na banzembo na ngai na mateya na bakristo eza bato jete eza bilamba te eza babible te koloba français na langue yango assurance alola te ndeko na ngai ekozali komikumisa ozali mondimi motema nde yakai imisa bizaleli ya malamu Nzambe akopambola yo.